La plus grande variété de musique. Afri Radio. Midi kitoko, midi malamo, batata e, bakoko ya mibali, bana bilenge ya mibali, ya bino yangoyo, misa, ya batata esili bandi, el macho del mundo, les hommes du monde, mibali ya mokili, biso na bino mobembo, ya 1h30 minutes et pas wapi, toko décortiquer oyezali sujet kitoko. Moko ya makambo yo tuzo bika na kati ya société, moko ya makambo ezo tungisa mabota, batata, mande fwebele na radio moko Afri Radio, ba programme aboye nulle part ailleurs, grâce ya sponsor officiel na biso Africell. Lokola boyebi yango batata bandeko, lelo toko sombitinya makanisi, tout autour ya fait oyo. Foyer oyo bolingo ezalaka lisusu te, mwasi na mobali bazo vivre po na bana. Ndenge nini bomoye koyi kobika? Est-ce que foyer ya boye ezo valoir la peine ya kozala? Est-ce que bana bakoyi kozala motivation ya ke papa na mama bazala esika moko? Bana oyo bazali conséquence ya bolingo ya papa na mama. Lelo bana bakoma sujet ya kovandela na biso na kati ya ndako. Kati na mwasi na mobali. Tout autour na ngonde biso bandeko, toko sombitinya makanisi. Kasi émission na biso lokwa boye biango, eza na biteni ezaka na désordre te. Etenya liboso eza vérité, eza bokabwanité. Toko yoka yango, sima na yango bakotiela biso mwalo yembo, oyo papa Jarod Makenga bongisi kuna na sima ya technique, soki to uti wana nde tokozwa ba argumentation. Bande kotozana bango na plateau bako pesa makanisi avant to le canal étape ya mibale ou ezali malobombo kabino toko fungula 10:47 yo yozana sima Africell les a ofele bongisa yango déjà charge po ntango toko fungula o benga biso pesa biso makanisi na yo papa. Il faut respecter les gars qui ont vécu et ont des binonde bateau ba papa ba koko ya mibali binonde bateau bosali preuve na existence ya mabala, na existence ya bomoyi, awa bokopesa maloba po bo tongolisa biso na tina sujet na biso alelo. Peto ko culminer na toli teya oyo kosunga pote kimi ezonga na kata mabota esika oyo katana ki ezonga toko bakozwa bana lokola subasmate ya bino mwasi na mobali bovanda esika moko soki esimbite fubo papana kasi ya mbote toko mawana bandeko lokola boyebi yango nazakanga mokoti. Ekipo eza makasi soki 10 match avandi tata Alfred Mbadiko na ngambo na nga loboko à gauche naza na numéro 6 à match eza bongo papa ekwa la légende. Papa bonjour. Bonjour, mbote papa Alfred. Mbote na yo elongo na nani tokozala wana accompagné na papa Magloire oyo azokote la biso okalate molobeli ya bilenge nzinga nde biso nde bato tokomema barke oyo kino na 13h30 tango biso na bino tokabonaka kasi musika pe mokonte ya biso yaza 8 c'est-à-dire distributeur c'est-à-dire relayeur yenda salaka ke bali uta na défense eleka na milieu pe komba na attaque afin que to tchaba but yaza na biso atana musika melito ya garder awa eza papa ngoba ye azoko yoka biso na musika mpe moi tekso kota mpo biso na bino tokabola penza makanisi kitoko bongo papa Jarod soko toza motema moko moi loko mpo tokota na bozindo ya matea na biso alelo tope mission na biso ya kitoko el macho del mundo. La plus grande variété de musique. Afri Radio. Soko yonde otindama mpozala ya ngai mwanje mbonge ezalaka mingi te mpo toumela. Soko yonde otindama mpo tobokola bana mbonge ezala mingi te mpo ngana yo tokende boso tala batata epai wapi pima ye kokota na sauce esali mpasi yo motema. Vérité eza bokabwanite rubrique na biso ya liboso na émission na biso oyo El Macho del Mundo. Ya lelo vérité eza nini? Vérité eza bokabwanite ya lelo eza te tokomisa vélo moto te vélo batiaka yango moteur te ekobeba.
soko esimbi te moko azwa mopanzi moko moko azwi mopanzi mosusu bosala bomoi moto te azwa mwana lokola alibi ya kokoba kobatela libala to ya kokoba kozala na kati ya libala mpo bato babale soko balingani te babiki esika moko esengaka pe moto akufa. Basusu balobi te sima ya bolingo ya amitié. Mena el macho del mundo tolobi te sima ya bolingo ya la guerre. Bongo to bongo te. Papa Jarod, moi loko ya sponsor officiel na biso mpoto kota na mozindo. Totoni mino botondi boza baike awande tozui penza nzila pepo na biso esi mati toza kopimbwa na mapata. Papa Ekwa la légende. Numéro 6 à match. Sujet où ils sont très alléchant. Un foyer qui ne tient que parce que il y a des enfants. En fait, moi si na mobali bolingo zaka susu te. Et pas basusu bakabwana suku. Et pas basusu bakabola mbetu. Mais batu libanda bazomona papa akendaki azongi, mama akendaki azongi, bazana bana bango ba vivre kitoko nzoka na kati ya ndako libali za kasute. Est-ce que relation à bongo d'entrée de jeu ça vaut la peine? Oui, ça vaut la peine. Il y a d'autres personnes na vie na bango balingaka te que eloko bandi a lâché. Okay. Bon, il y a beaucoup de raisons, hein, il y a beaucoup de raisons. Mais l'introduction, je peux dire qu'il y a des gens oh balingani les sous-souté mais bazoboya que bana ba vivre choc wana. Moi na okende pas nani bazoboya procédure et landaka après. Bon, batali pe kaka bon. Ba yokani dialogue entre bango et se disent bon voilà, to fanda biso sala vie nonga pena sala vie nanga mais bana ba e bango te. Nakati ya ndako. Nakati ya ndako. Foyer eza lieu ya unité. Foyer eza lieu ya bomoko pour na épanouissement justement il y a membre nyonso ya kati ya foyer. Bolingo kati na mwasi na mobali. Oyo isalaka ke lelo na lobi ntango oyo tozotala bana tozomona ke bango ne mbuma ya bolingo na biso. Papa Ekwa lelo oyo toyebi yango bien na kati ya mabota. Que bomoko na nzela ya bosangisi nzoto ya papa na mama nde bana bayaka. Sika wa bana basi baye. Matata ye koyoka nezate kati ya mwasi na mobali. Bako bakozala bongo ndenge bolobi wana na introduction que bayokani po bana baza choqué te yo sala vie na yo ye pas sala vie na ye, c'est-à-dire que bo pesani ba latitude ya ke mobali akoyi kokende pe kokuta na mwasi mususu si mazongi onte ya ndako. Mwasi akoyi kokende kokuta na mobali mususu si mazongi na kati ya ndako. Est-ce que ça mo bondoté na kati ya ndako wana bazomema? Oui, ça spirituellement on peut dire que muta okoko mema ba malédiction okofungola la porte mususu. Pardon. Physiquement aussi okoko mema ba maladie ba nini. Mais il y a autre chose. Moninga ngai natikali koyeba divorce à ba parenté. OK. Donc je prends mon exemple, ngana koli na ba parents bas ensemble. Alors, tant où tozaki okola soki na yoki fille ou garçon mastatoza nae à lobby, non, aujourd'hui je suis chez ma mère. Aujourd'hui je suis chez mon père. Une fois j'ai posé la question à mon père na tourné na bi, mais pourquoi ba te belé bazaka ba divorce hein, bazalaka ensemble té. Apparemment nazanga moka nde ba parents bas ensemble. Mais au fur et à mesure nazokola na yo comprendre que ba parents ba divorçaka pour beaucoup de raisons. Raison où il y a boyé, infidélité, tout ça, tout ça. Maintenant, il y a des parents aussi au batala que nazana bana, nazo toko sabana bien, maman s'occupe na bana, ngana lukela kabana mbongo ou quoi que ce soit. Mais je ne veux pas que rupture na biso tolingani société to kabwana et comme que pendant que moi nanga, il faut na bando sala ba acrobatie moko boy. Moi si pe amoni pe que ceux qui pe to comme na stade wana to bande et comme que il faut pendant mon il faut dans les cas par moi si na wana tout ça bah trouver raison, il y a beaucoup de raisons que les gens peuvent trouver, mais ils se disent que bon on choisit de rester ensemble tout beaucoup la banne. Crainte tes anini d'entrée de jeu na couple ou ya boui
bobangi ezani nini ekoko koma po olingaka ye juste ye pas lingaka yo juste. Vous savez babi, le sentiment le plus proche de l'amour c'est la haine. Moto yo alingaka makasi ye wana pe aboyaka makasi. Et tant que boyaka on a comme l'impression que nyonso ya moninga komaka mabe. Au moni su kitoko te. Oui. Makamu nyonso yo sala ese pesa yo su te. Akoye kolala tango mususu aye ko supporter ko ronfler na ye. Ozo supporter ngo lisusu te. Crainte ezani. Danger ezani. Oyo foyer ya boyezo courir. Danger eza ebele. Liboso d'abord ba danger eza ebele parce que couple oyo balingani lisusu te. Parents baboti basami bale maman na papa mutu na mutu azo transmettre affection na ye. Au moins tant ozo pesa mwana affection na yo. Pe ezo éducation ezo dépendre pe na affection ozo pesa là. Exactement. Ozo pesa la mwana. Tu vois? Donc ceux qui par exemple, je prends un exemple, papa azala mingi nanda kote. Azala mingi nanda kote, azala ba makamu na ye. Okomona pe mwana pe azala ndeke ndeke. Abimaka zongaka na ye bani parce que za affection oyo papa zo pesa ye zo landa na éducation mbala moko. Mais papa oyo azawa na zo landela ne fait pas ça tout ça là ba okomona que mwana zo kendenge mususu. Sikoyo ekosala siko que soki papa na maman bazana boyokani bakoponela mwana éducation moko. Je donne un exemple terre à terre, l'éducation moko na sens que les matins, il faut brosser les dents, il faut saluer les gens, il faut aller à l'école, il faut faire ceci. Mais ce qui papa na maman bazana bokabwani, nazala nuka na niveau éducation. Okomona papa aibi ki maman mutakenda otika mwana classe. Mais maman un jour elle peut se réveiller et se dire ah pour nini zala kanga. Ah papa, yo pe lelo ndingo zokena kendo otika e. Ngai na lembi. Omona ce papa le bi je n'ai pas le temps juger des réunions, moi na tikali na ndako. On a déjà des difficultés à liboso yangwana. Dans le sens où difficulté à liboso est au stade où ceux qui papa na maman bazlingani lisusu te batikali kaka pona mwana mutu na mutu pe azoela mwana éducation na ye à travers affection oyo azanango pona mwana. Et du coup mwana komi partager akomo yebake papa linganga mingi maman linganga mingi. Ceux qui papa boy quand je vais rester avec maman, je vais faire avec maman. Ceux qui maman refuse, je vais faire ça avec papa. Donc à comme skoko José Bino. Et tozu suko bana tuti bango mopanzi. Pour bana baza bango conséquence ya libala. Ngai na mwasi tango tokutana ki bana baza kité. Bana ba yende de suite ya ba acte na biso to poser na kati ya libala. Et surtout que nos sangs ezaki compatibles. Po tata mokili apesa biso bana. Tozu bana tuti bango sko libanda. Sikoyo to décortiquer voler ya ngana yo. Yo na mwasi. Tant oyo to lingani lisusu te. Mais to vandika apona bana. Tozo courir risque nini biso mibale. Parce que je ne suis pas sûr que généralement pas na biso ba papa. Mwasi oyo bo vandela kaka bana. Oyo ka susu elengi ya kolia fufu na ye. Ya kolia biloko ya lambi. Est-ce que ko momona ye danger te? Okoma mona teke soki na lali bwa koyi banga mwanda mbongo. Soki na lali bwa koyi akupe ko changa mbeli. Soki donc soki ba danger nini eza ko courir maintenant na niveau affectif ya bato mi balé balingani soute. Deux protagonistes. Voilà vraiment le plus grand problème c'est la bonne insécurité. Très bien. Insécurité quotidienne parce que oyebi comme j'avais dit l'autre fois, il y a un président Yamboka Yakufa. Lui, pour avoir quelqu'un, il avait cette stratégie-là. À cause de moi, sinayo. À cause de moi, sinayo, na kuta bolingo, à comment piluka ko piéger yo, tout ça là. Donc, c'est-à-dire que moi, si ce que na moi, sinandako. D'abord, il faut pas oublier que moi, ça c'est inconnu. Il faut jamais oublier ça. Donc, à outina famille mususu, à outina esprit mususu, à sana combo mususu, identité mususu. Organisme mususu organe mususu aye nango bokutani bo s'accepter a komi sikoyo yo koti na vie na ye pa koti na vie na ye. Très bien. Donc c'est à dire que saute aux une niveau tromperie quand la femme nous quitte pour un autre homme, c'est le moment où elle réalise que elle n'a rien, elle n'a pas un contrat avec toi. Voilà. À durée déterminée ou indéterminée, où elle n'est pas condamnée à rester avec toi. Bisope tout ça là, bon temps on a quitté X pour laquelle nini. C'est parce que mon co réalisé que ah bon, je me retrouve ici, donc nganaye c'est mort.
Donc pour dire que moi si automatiquement azalaka nano inconnu. Ok. Ce qu'on inconnu na tango kote na ndako et le contrat na bino ezaka confiance. L'acceptation, tu l'as accepté et à côté na ndako bokomi ko vivre tout ça. Si au moment où yo olingi lisusu te me bolingani lisusu te, donc confiance na bino contrat na bino ezaki confiance, acceptation wana eza lisusu te, insécurité koti. Ok. Insécurité koti automatiquement. Insécurité et quoi cause à situer. Bon, excusez papa torozongela yo to meka moi ko pe maman moke et na moi le yembo papa Jarod kuna ngamba masini pesa biso moi loko le temps biso to mela moi mai mpo likambo isa sérieux. Il y a un très grand danger qui court na ba couple na ka oyo. Bon torozonga asima. Kobanda 2010-2025, Réseau du Peuple Ekokisi 25 ans en Afrique. Pour fêter Elongo, Africell a même Bisso offre spéciale 25 ans. Benga, Solola et se connecter comme jamais. Na 25 unités à Pamba, soit 250 MB, 25 minutes d'appel Yabutu vers Africell, 25 SMS valides 72 heures. Mais bonjour c'est la Nini. Beta étoile 1025 dièse, tokende na application My Africell. Topé lisusu na Afrimonnaie, étoile 1020 dièse. Boya to célébrer na meilleure offre et surtout, ya talomo na RDC. 25 ans pour l'Afrique. Africell, le réseau du peuple, votre réseau. Hé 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 hé, el macho del mundo, awatolubaka mobali abato me mwasi ya. Moto. Ah, soko mwasi wana tiki kozala ya yo. Soko mwasi wana bolingani te, botika kozwa bana lokola alibi. Tia ye musika na yo, mpo mabe koma te. Papa ekwa to banda ekoloba wa tozwaki bana tochaki bango mopanzi. Tozaki nga na yo awa ko marteler likambo yo etali confiance, manque ya amour, manque ya dialogue, manque ya contact même physique na yo na mwasi. Mais bozo vande sika moko pona bana. Au banda ekotalisa biso ba danger oyo l'un comme l'autre azo courir. Mais na ba propos na yo au bandi déjà kotalisa que l'homme azo courir ba danger makasi koleka mwasi parce que mwasi azaka na sans foutiste. Mwasi azaka na je m'en fous. Malobezaki epa na yo nini oyo papa oyo azo courir lokola risque ya ko vivre na mwasi oyo azali susu ya yete mena kati ndako moko. Non, comme je disais, et le Liboso, comme on avait dit, dans Liboso, il y a éducation. Vraiment. Et à Bana, c'est-à-dire que Mutuna Mutazo, mais la moine éducation n'est selon affection au PSAE. Et moi, na siko a komiko, juger, donc juger qui peut me céder ça, nana kopé sangé loko avec qui je peux faire ça. Mais siko yo tolongoli étape ya Bana. Toko siko na étape ya deux personnes au balingani. Très bien. Ok. Danger liboso insécurité. Danger liboso insécurité. Pas et pas moi na mobile. Mais insécurité pas mutu oyo à côté ici désordre. Ok. Parce que on va pas se mentir, on le sait que nengeza boy moi na mobile problème est kota ke pas mutu moko. Soit mobile a komona ailleurs oyo sali que azo kukasusu babloko ndako te ba makambo ndako te akomi mutu libanda. Ou bien moi sinde à côté ici makambwana. Mais moi si ou mobali baza ceux qui tolingani tozana nu ba inconnu. Toza ba inconnu, c'est-à-dire que ceux qui olinginga lisusu te nga na komi ko banga ko fréquenter ndako. Ok. Parce que papa Fred, moi si ntanga watikala na ndako yo bimi, moi si mutazo lamba, moi si mutazo sukola bilamba, moi si mutazo sala ba makambo, si elle travaille pas, yé mutazo sala ba makambo. Maintenant, comment est-ce que yo ko kozala en paix oza ailleurs, moyebi ke mutu oyazo gérer biloko na yo na ndako, yo na ye Les osimba souté. courant zoleka bien te. Tu seras en perpétuel stress. Déjà, automatiquement, on commet déjà kobanga. Mais si maintenant l'homme néglige ça, il s'est dit que to fanana biso, pour na kakabana, qui pakete pour na bana, osa inconscient. Vraiment. Osa inconscient. Très bien.
parce que soki mwasi wana siko par exemple azofanda na yo mwasi o aza infidèle hein, automatiquement Exactement, parce que moi ça infidèle parce que infidélité ça n'a pas raison belé mwasi mususu akomi infidèle parce que elle souffre aluki musala imoka yebi kazana maela musala te azoluka azwa musala na sima mobali. Moi si mususu aza infidèle parce que ya lingaka na moi je connais une fille ayebisanga ki akokoza mobali mon côté. Pourquoi il faut ba finaka na tunie pourquoi alobi parce que ceux qui nazo bimana et quoi sala linga fier tant et quoi sala no ba fier na na papa Fred tant papa Fred pe a comment sala ba fier nazo ngeli et quoi ceux qui pe et quoi na ba fier na silité na ke pas Jarod tu vois. Donc à kokaka souci wana te. Dans l'infidélité pesa mutamutazana ba raison d'infidélité. Mais la majorité de fois l'homme est infidèle pour juste se satisfaire. Exact. Mais tant que se satisfaire c'est pas kangami kuna wane comme mususu. Donc voilà, comme je disais. Osa inconscient parce que tu ne peux pas laisser ta maison même nina mutu moko oyo azo linga oli susute. Sikoyo à ce stade là soki mwasi wana azui mutu libanda nazo wana nazo décortiquer insécurité akomo sepela na mutu libanda azui mutu mususu libanda yepe sikoyo akotisi bolembu na makambo oyo azaki kosalela yo na ndako. Donc c'est-à-dire il faisait pour toi par exemple azaki ko lambelela yo ko salela babloko. Elle ne fera plus ça parce que a commis une attention ailleurs. Keba golia fumbo o ya lambi. Keba golia madeso ya lambi. Sikoyo po goya golia na mélange mususu na kati. Tango insécurité wana ekoti makanisi na ye ekomi ailleurs, akomo sala makamsusu ailleurs. Yo sikoyo ko remarquer ngona ndako. OK. Ko remarquer parce que parenthèse. Omoni couple oyo efandi mwasi na mobile ba fandi ndako moko ba tikaleka pona bana. C'est parce que la femme à se discipliner ou elle est hypocrite, elle cache les choses. Ce qui est officialisé qui m'a benaye, mobile ou bien au tchai banda. Donc c'est-à-dire que couple non so ba fandi kaka pona bana, yeba que soit si c'est mobile muto sala mabe, c'est que moi si atikali kaka na discipline ya libala. Et c'est dit que non, na lambela kaye, na continuer ko boko la bana na zala kimia. Parce que ceux qui a bandi mobulu, on les sait que mobali a roboke libanda. Et il y a d'autres personnes aussi, ils sont ensemble, il y a d'autres personnes ensemble parce que bazo baye, mobile azo baye, azo tala des choses qui va perdre après le divorce. OK. Par exemple, comme on a été bloc la séparation des biens là, bloc quand je maîtrise pas bien. Mobile azo tala que par exemple moi ça y a l'autre côté. Ce qui to kabwani parce que biso mibalo itu ba kopé c'est 50% ya oyo tout. Tu vois? Aya na rien. Aya qui n'a rien, ce qui to kabwani. Chez bango ba na rien. Ngamu na ko perdre. Mais oui, mobali aotala ki ngamu na ko perdre. Moi c'est mususu pe atikali wana parce que elle s'est dit que ce qui to kabwani awa soni na ozonga wapi. Na zonga c'est pas ba parents. Bon. Je m'excuse, nazuka ba milieu moko bon, je cite pas des communes, mais nazuka ba milieu moko reculé. La femme se dit nakozongi sukuna na bando kutene susu ba bando gangela nga makamu ya mapa sukola basani tout ça là parce que quand tu rentres à la maison zongi enfant. Bien sûr que les parents de bakozana na respect bakopé ça que non aza mukolo to kenaïbo tout ça mais quand tu rentres à la maison on peut olinga okita omata bakopé soka attachement. Est-ce qu'aujourd'hui tu peux préparer? Tu peux laver les assiettes. Et puis, elle reste là-bas. Donc, foyer, ce n'est pas parce que ils abana, mais parce que atalipé après divorce na vivre ningini to fanda kaka. Parce que tu as un niveau d'insécurité. OK. Tu ne peux pas laisser une femme qui ne t'aime plus, qui ne veut plus de toi dans ta maison. Dans ta maison. Tu vois? Alors, maintenant, il faut au luka autant na ba paramètres mususu, autant na ba paramètres comment est-ce que au koki ko luka je sais pas comment expliquer. Comment est-ce que au koki ko luka kokabwana ye mais sans que est affecté bana. Et affecté bana. Mais au comme à niveau moko boue que tu n'as pas le choix. Il faut bokabwana, il faut bana baeba. Na yebi li solo moko na robetela yo pe na robetela bandeko balandi. Un couple moi si aza impoli ya koluka aza nanu elongi mabe
Taya malonga aza nango te. Likolo nango abakisi impolitesse na kindoki. So tali pena bo mwasi alibala oyo andoki. Azo mene mobali vie dur. Mobali azo zwa mwa lomeya. Mobali amoni te. Oyo ngana so na vandi un jour. Aochanga mbeli na sa pongi. Pour mwasi yo zana aya sa komagi na double we. Avec menace akoya ko simbo na nzoto. Tala mwasi ya bongo. Elongi mabe moko na ebiso ke mabe makasi. Soki ya wana meko chai libanda ma plein. Azongi mna chez bango so tali basala ka biloko wana. En tout cas, moi awa tozaka sans pitié. Awa tous les coups sont permis. Bon. Sikoyo au mona boye, moi si wana pa bango auta na côté mo boye donc ma plein. Le gars a dit pour que ba nangai éducation za ma bête, pour que ba nangai ba vivre na kimia pe na ba condition na sa ni na tikela mwasi ndako. Mobali alongwe na ndako. Atikili mwasi penza ndako na bana. Apesaka nyonso oyo elongo bani. Asalaka nyonso oyo esengeli. Azo futa ndako, azo leisa, azo tangisa, azo assurer condition ya bana. Mobali ake musika. Mais malgré ça, cette femme azo continuer ko menacer mobali. Tokenda pe na divorce alingaka te. Omona anganzami na bana. Tala esika bozangi boyoka nezo komela biso. Siko mobali wana atiki mwasi wana na ndenge ke atika na no vivre tant muso ako changer tant ba tolia ba toko ya tant muso toko zonga esika moko. Mais mwasi atika na sima akomi susu pire que wana. Webi ya pasi zani. Ndako oyo ba ko futa epa ya mobali wana pona bana na ye mwasi azomema mibali mususu na kati. Papa kawana. Papa basi tozobala. Non. Tokende wapi tokoma wapi. Non. Wana, moi je ne condamne pas la femme. Ok. Je condamne l'homme. Madame. Moi, dans ces cas, je condamne l'homme. Très bien. Parce que nakozonga na sima avant tant que toyo kutana na moi si tozana copinage, fiançailles et puis les balles. Copinage et ça oluli mutu physiquement bien petit parce que c'est d'abord le physique. Asa kitoko tout seul au CPL na. Et quand tu vas là-bas les comportements ou quoi que ce soit qui te retient. Bon, maintenant yo au lobby moi c'est azelongi mabe. Aza impoli, aza taille mabe. Bon, au monde elongi mabe, tout le monde sait voir qu'aza mutaze elongi mabe. Au sauté étape wana. Au lieu de découvrir qu'aza impoli, tout le monde sait que to linga impolitesse. Au sauté impolitesse. Au monde qu'aza taille mabe. Au sauté yango, au zubilo kwa na nyonso, au komiti na niveau ya libala au bali. Mais tu ne remarques pas que yomo comité na danger? Kasi omoni tango mususu papa e quoi? Et si kana malobeza ke. Moi li solo ya libala wana. Tango mususu tango esenga ko balana, OK? Ezalaka moindre mal. Po tous à la bien. Po za ba relation mususu escochaka biso papa. Oyebi yango ke monsieur zaika moi ki chéri mais akanga miyo. Okende bu alandi yo. Ozonga bu alandi yo. Osabwe. Siko après ko mesana wana bon to vanda kana. To vanda ba to bala naka. Non. Siko komo mona papa quoi? Ezaka oyebi elengi ya kuti, boulimi ya pouvoir. Ntango koti déjà essayer ko. Oui justement. Ba erreur o to salaka to ya ko regretter ngo sima. Oui. Ozomona. Nde siko tozo décortiquer. Omoni siko to komi na niveau wana. Mobali et le place fait une chité. Mobali azo banga nini. Seul dans sa divorce dans moi sur elle va gagner plus qu'elle m'a donné. Ndambo yonga na tika na ngonda yango ndambo bana nga bakoza na ngo yango nde ko revenir réellement et pas bana ongana yeto boti. Mais oh ya kozwa tellement qu'il vient d'une famille salée sucrée a ko perdre yango na moins peut-être de 2 ans. Vu que boluli eza makasi kota uti. Bon, ndesko azo ko entretenir bango na niveau wana papa et quoi. Danger oyo yake to vandaka esika moko yonanga orange. Tang mususu boye. So na talio na moni
mata masende ke zoningana e bakisi nga suzu na ebike o nga contrôler ngo sute ba mo contrôler ngo pa ba ya mo be quelque part alen koninga na yebi nanga te est-ce que zo te que tout ça là mo musu pe mo bali ya kotombola pe mbeli atie mona batu mabeka ke komi papa quoi bon ni to vande sika moko omoni sikoyo que na histoire oyo pesi iyo ezolakisa ke mobali azo continuer ko vivre na berreur ye moko. OK, très bien. Papa, moi je ne peux pas sortir le matin naki musala nazonga ndaku arriver à la maison yo obando tchanga mal à l'aise. OK. Non. OK. Obando tchanga mal à l'aise chez moi et Ok. simbaté. Voilà. Soit j'accepte de perdre les choses, donc c'est-à-dire bah, séparation des biens là, je sais pas comment ça se passe. J'accepte de perdre bah, ma cambo tout ça là, mais que je vive en paix. Te biso to mo ba na moi mingi o mikolo so ke na communauté no communauté de biens. Communauté il y que na o ya yo na o yanga e komi ya biso mibale. OK, mais moi si on a kaya moi si on a azane le côté. Ah na rien. Mobile mutasele loko. Mais papa, il faut souffrir une bonne fois pour toutes et puis tu trouves la paix. OK. Mais nous, il y avait déjà des signes parce que il y a des signes qui ne trompent pas. Qui ne trompe pas. Bandane et bandane. D'abord aux autres ndenge ni toyeba kabutu parce que molili ekoti. Au monde a molili. Ndenge toyeba ke kuna danger zoya parce que bato abazoki. Mais papa, moi c'est impoli, moi c'est azelo mabe, on dit yango. Mais on dit yango. On dit akamgo kamera. Moi c'est ça ba. Tango wana poye mutu ando yana fufu talaka kayo kukate ayena mwa damas mwa loko. D'accord, OK, d'accord. Yango toko makana maya. Yango na lobaka. Tango ndimi erreur à liboso. Erreur wana ezana ba conséquences nango. Yeba ke okolanda conséquences. Eko koleo vimo bimba. Vraiment. Siko ozana solution qui est le divorce. Okay. Siko yo moko au lieu au divorcer pour trouver paix aux chemin mususu okomi kobanga ndaku mutuka parce que communauté de biens. Mais toi-même tu as la clé. Okay. Toi-même tu as la clé donc fungola kota sala makambo nini mais ceux qui olingité donc c'est-à-dire que yomoko ozo persister na makambo batata e bokoyoka batata e awesie yindi batata e bobongisa ba téléphone po kalate tokofongola 10h47 po bopesa biso la radio qui évolue de jour en jour, c'est Afri Radio. Nako sambwa na ngai te soko za bizaleli mabe tokokabwana nako sambwa te po nga na balaki yo po ya kopesaka nga mutu pasi te nako sambwa te po na se na moyawa basi pe basili te yango mikolo bandoko balobi tokomi kolinga bango na mipiku oyo tozomona na kati ya bandako ya mabala eza très sérieux oyo tozomona na bandeko basi eza très sérieux. La femme a commis capable ya kotuka ko tuti sangana moninga na ngai moto po ya bimanoko po ya bimayanki alors que ngai yuma wa zomona yuma na koki na za makoki ko kotela na kata famille pe na sali makama mais po to ko mona te biso to za bato koteya tuzo teya pa to tonga papa et quoi ozayi ko expliquer biso awa toutes sortes ya ba danger okotalisa biso ko danger eza ya kuvanda esika moko na mwasi oyo bokabolaka lisusu bolingo te povandela kaka bana eske kozala na nguya ya koya kolia ata supu ya tina mesa malobo mboka yo mais mutu oyo akomi tina stade wana mami lingita oui il faut qu'on se le dise au milingite tu sais bon c'est vrai que tout le monde n'a pas cette force-là. Il y a à comprendre que l'autre salanga mabe yango yona kata. Tu vois? Tout le monde n'a pas cette force-là où fleur wana courage wana. Il y a qu'à détecter l'autre wana ou bien courage wana. Tout le monde n'a pas ça. Donc c'est-à-dire qu'il y a yango nzamba salabiso déjà par simplement par nous non, ça veut dire que tout ça différent. Yo frère nga e quoi okuna mutombo ni de l'excès mutu asa ndenge nae. Très bien. Donc c'est pas parce que yo na force ya kokata eloko na mutu ça sans force ya kokata eloko. Mais tout le kaka koloba en général. Voilà. On se tracasse, on se casse la tête quand on n'a pas la clé, quand on ne sait pas où trouver la solution. Mais si tu sais où trouver la solution, va vers la solution. Exactement. Le monsieur a une solution, la solution c'est le divorce. Donc il doit divorcer pour sa paix. Mais si il continue
à rester dans ces foyers-là, est-ce qu'il accepte, tu sais qu'il accepte la souffrance? Andimi 16 voyez pour anaveto tozaka nango. Comment ngai nakoki kobima natiki mutu alinganga te na ndako? Parce que d'abord il faut, comme j'avais dit, toza ba inconnu. Yoza Deborah, nganaza ekwa, yoza Alfred Diaza Vanessa. Ayepa na bango. Tango kenda na alingio le susute. Donc c'est-à-dire ba proche na ye, ba yebi ki alingako le susute. Mais comment toi tu acceptes de laisser cette personne chez toi, place mbongo na yo eza, parce que na musala ou bien na mokili ozana ba jaloux, ozana ba problème, mais tu laisses quelqu'un qui ne t'aime pas à la maison. C'est anormal. Et puis tu as la clé qui est le divorce. Yango siko obaleli mwasi yango pourquoi? Papa, ba parents na ye ba força kiyo, ba parents na yo ba força kiyo. Obalaki parce que apesa ki musala, obalaki parce que apesa kombongo, ou bien obalaki parce que olingaki. Ce que olingaki, tu sais, okoki olinga mutu, mais yo kolinga mutu, mais mutu wana alingyo na bolingo ndenge ozolinga. Ndenge ozolinga ete, oui. Réciprocité zate. Tu comprends? Ouais. Donc l'amour là n'est pas réciproque. Yo tango lingie makasi, au PCL bolingo makasi, olingue makasi pardon olingue makasi opesi bolingo wana ye alingi obongo te sikoyo pour que mobali abala mwasi il faut amona que ngan eloko oyo na donc flèche oyo nazotinda retour nango ezali totondi botondi na papa ekwa réflexion eza penza kitoko bansomi bokanga ngo na émission oyo chaque jour tokozala na émission oyo lundi na vendredi na bando pesa bino ba jeune garçon 5 kombo ya basi faut ça attention na bango papa Jarod pesa biso biloko kuna. En cette année de grâce 2025, le réseau du peuple totalise 25 ans en Afrique. Et pour célébrer cette belle histoire d'amour, Africell vous apporte l'offre spéciale 25 ans. Encore plus de gigabytes, des minutes d'appel et même des bonus, une totale célébration. Profitez de 25 gigabytes plus 25 gigabytes de bonus de nuit, 25 minutes d'appel vers Africell pour 25 jours de validité, le tout à seulement $10. Oh oui, pour $10, connectez-vous et communiquez comme jamais. Pour activer, tapez étoile 1025 dièse ou allez sur l'application My Africell RDC ou encore via Afrimonnaie au étoile 1020 dièse. Venez célébrer avec la meilleure offre sur le marché. 25 ans pour l'Afrique. Africell, le réseau du peuple. Votre réseau. Ah, motema pasi, motema meli makila, motema kokoso, motema oyo ya batata emona makambu. Makambu tomonaka na se na moya wa ntango tolulaka toyebaka te ke bomoye kokomela biso boyi. Ta bomoye ndenge ekomaka ndongo yango wana bilenge mibali batikali na libala. Nazwi décision banda lelo en tant que présentateur ya émission oyo. Chaque jour tokozala na émission na bando pesa bino bakombo mintano ya bana basi ya kilelo. Oyo faut ça l'attention soko akutene na nzela na yo pona libala. Kasi tozo fungola 10:47. Tokomi na deuxième rubrique ya émission na biso. Tosolo libiso moko 1 heure du temps mokoka sika tozo kotisa bino na kati ya masolo. Benga biso na 10:47 pesa biso avi na yo. Est-ce que eza elongo banite tata na mama babika esika moko soki bolingo eza te bavandaka pona bana danger nini couple wana ezo courir 10:47 eza refungoma papa Franck soki ndeko aza kuna na nzela tozwaye. Allô, bonjour. Bonjour Alfred de Serge Badiko, bonjour papa Maglo, bonjour Batno Sobazapo. Bonjour, toza wana papa et quoi? Oui, Mofasa Kabibi depuis la commune de Kimbantseke. Mofasa Kabibi na biso depuis Kimbantseke tata contribution eza nini mpona likanisi oyo toza nango lelo? Ola 10:47 eza yo fele benga biso po yo s'exprimer na 10:47 pesa biso avis na yo par rapport ya sujet na biso ya lelo. Allô, bonjour. Allô, bonjour papa. Bengi biso api komo nani? papa
Mayanga sala trésor. Papa Mayanga sala trésor. Obengi biso wapi boye? Na bengi na Kimbaville. Obengi biso ya Kimbaville, contribution nos anini mpona sujet na biso alelo. Bon, mpona sujet na biso alelo, d'abord opesa mbote na papa Serge Mbadiko. Merci beaucoup yeyo ayoki yango mbote na yo papa. Na papa Ekwa. Mbote. Na DJ la biso makasi. Waza na Jarod ya. Jarod Makenka, Frank pa fandi wana. Na pa Frank pe na pese mbote. Iyo. Bon, omoni bolingo tant tolinga basi tozala comme aveuglé. Parce que ceux qui contrôlent en de débit. Belebere kana tukutana nango te. Parce que kofana mosi na ndako faut bozane ignorer la force. Alors, tant déjà boboti les affaires passi pour bokabwana pour boyimba la moko. Parce que ce mona soki oboyiye bana na éducation ke beba. Ya mona ke mobali azoko kobima na dibusu ya kota kite. Mais ok, les douceurs peuvent ramener n'était. Et ils ont l'aïté. Alors, Nyansuana, et Singaka Mobile, il faut l'attaquer mobile. Aye, à consulter Pessu Nzambe, Ndenzamba ko aider. Quoi, Bimana 4 à 3 ans. Mais ça a facilité. Parce que, Nana Bimi la Kemusala, na tiki moi Sinandako. Parce que moi, ça a droit qu'on se coule bilamba. Akulambela ngai. Alors tant na kozonga epesa ka pasi même na moi mbala lia biloko wana parce que na ebike tous en bon terme était oko so ba raison belé que na lié place na wuti OK au liété mais ils ont loko ils ont bangisa yo papa cher Mbadiko. Oui tata. Contribution na ngai yango wana totondi yo botondi tata mpona makanisi na yo yango nde esengi mpona biso mpo kendo boso papa Ekwa ozalaki na maloba oyoki ndeko ndenge alobi ke ezosenga mobali asasume epuis asenga mpe nzambe apese makasi mpo ya bima na motambo wana ya kovanda na mwasi oyo bolingani lisusu te na kati ya ndako moko ono ya bana. Est-ce que papa aza na raison to aza na tort? Parce que kolandisa ndenge réflexion na biso ekei tomoni wana penza ke danger za makasi ya ko continuer ko vendre sika moko sous prétexte que to vandeli bana alors que bolingo eza te et relation en bozo mona te ke moko musu esenga moko akufa. Papa Fred. Oui tata. Nabat bazolanda biso. Comment poser biso, hein? Je nous pose une question. Comment je peux laisser une personne à qui je ne fais pas confiance à la maison, pena fandi à l'aise. Pona yebi ko linganga te bon. Tolongola moi si, tozune ti camarade na yebi ka lingaka ota zoluka botolo musala a abomayo. Ou bien botolo musala ou bien salo mabe. Est-ce que kotika ina ndaku na yo? Okotika ina ndaku na yo te. La chose c'est quoi? En fait, tozwaka moi si on dirait sainte, tozwaka on dirait mutu moko, on dirait être moko boye, tout ça là, mais aza mutu. Aza na maina makila, aza na réflexion comme nous, bien que c'est une personne faible, c'est un être faible. On sait que bazo boya na bango faible non na société baza faible te. OK. Na société en général comme ça baza faible te, mais physiquement émotionnellement baza faible. So te bito bando compter basi o balela ka pona choc na mibalo balela pona choc basi baleki. Kolela moi c'est ça lokuta. Non. Lokuta monene, lokwa tata mobuto ayembaka lokuta monene. Bon, wana eza akolela oyo kayema wa nzoka azako boma yo azotala yo. Te. Wana ça c'est vrai. Wana eza makabele ça dépend. Wana ça dépend ya moi si moto akutana kana diabolo akutana diabolo andimi makambo nyonso diabolo ayebisaka ye pe azwi ninya ye alesio 1047 papa 1047 bobenga biso po bino bo réagir na sujet o moi si aza sel moto akutana kana diabolo pe afrontaka ye abima molongi azwa mbuma ya kopesa biso tala lelo mokili ndenge koma to konyokwama. Allô bonjour. Bonjour
frère de Serge Mbadi. Bonjour tata, obengi biso wapi kombo nani? 100% Afrique Radio. 100% Afrique Radio Mofasa Kabibi azongi contribution des anini tata. Bon, quand ndingo lobi basi bina baba ndoki ya solo. Mutu akutana kaya diabulu tata. Akutana naye pena. En personne. Azupe mbuma ye kolesa biso. Yoko mona kolela ngalela wana te ebite oya prepare lona. Alors. Yo zo moneka teke ndenge mesa naye mais oya bongisa yo yebati. Très bien. Bon, faut que zala na ekenge tonton ndia tozana kati ndako tozana foyer na biso. Faut que zala na ekenge po oyebite. Soki toyeba mais tosala erreur te tosala ngombala na mbala na kati wa ndako kya tozu o na ko kende susu bena keli na su na ke kuta su. Oyo da na moneka ama kambu bien na raisonner su wa ndako ne batino so bayeba replacer na biso beba tosala vuzo ba chaque jour bwe. Linga su nani kwa su ni na bwa o ndako tona boye foyer beba pwani. Bana tango ba éducation ebe ba ndo utiliser mama bango ndo utiliser ka bo finga moi ça papa bien bo sala bo nyonso anizane akoza bas so to yeba mais to sala ya vérité o nga ko linga bana le ba ngwana. Donc te papa za biso na wana pona yo yambote ntina ezati ya kuvana na mwasi na kata ndako so boyo kana lisusu te mieux vaut po to vandela bana mieux vaut mutu na mutake na ngambu na ye. Bon, pour nanga na ko le bagaka mutu na mutake na ngambu na pozo za kati au sale bien ma. Merci beaucoup papa, très bien payé en plus na suka. Papa et quoi oyoki wana réaction ya papa Mofasa Kabibi alobike soki simbite mutu na mutu azwanzela po mabe komate. Oui. Na ndenge alobi. Ngana comprendre autrement. Ouais. Na comprendre que aussi la première des choses pour ne pas arriver là, c'est les choix. Les choix. Déjà dès le début. Les choix. Papa Alfred. Oui, père. Toza mibali. Moi si mususu toyebi. Fi mususu zanaye pour na physique naye. Ouais. Fi mususu zanaye pour na makamu. Encore les lots ba ici yango koleka na technologie. Sikoyo plus le temps avance. Yo moko okomi pesa ba raison pour que otikala na mwasi wana. Okay. Parce que c'est plaka peut-être na physique na ou bien peut-être parce que pesa kombongo, peut-être parce que pesa musala ou bien je ne sais pas moi, il y a beaucoup de raisons. Toi ya ka otikelo ka kitenya fufu. Voilà. Siko yo okomo forcer. Mais okomi tellement aveuglé que tu ne vois pas des signes qui t'empêchent que okena mwasi wana musika. Ozu mwasi ya noche na ndako. Yo okanisi que osepeli na ye elle va changer. Qu'est-ce qui prouve qu'elle va changer? Vraiment. Tant bokomi kuna parce qu'il y a des choses, il y a des comportements qui ne vont pas changer, il y a des comportements qui peuvent changer. Tozu neti comportement à mwasi oya lobaka ngai mobala ko nyatanga te. Ah. Bon, si comme neti tamazo lobaka ngai mobali ko nyatanga te, tu me respectes, je te respecte, tu me respectes. Déjà, na copinage, elle te disait ça. La fiancée, elle te dit ça. Parce que yozo zelatango au tien nanda kwa balande et changer. Toi changer. Hey, wana ye comme grave. 10-47 bandeko bo benga biso bo s'exprimer. 10-47 benga biso peut s'exprimer. Allô? Oui, allô. Bonjour papa, comment on a bengi biso wapi? Nazong sur retour. Ouais. Voilà, papa et quoi? Oui. Vous en avez raison mamolobi. Parce que au moni kilelo tozo kota na makamoko ezalaka te. Ubali biso mibali alors. Tozo ko rapena ko sala choix te. Tozo landa premièrement apparence. Biloko nzoto. Oui, biloko nzoto ndina. Ko tali biloko nzoto ya yo pe telemi papa. Obi na suki kaka. Tali biloko ya nzoto et pour tali habillement na ye. Surtout wa oya pembe wana. Suka. Lobi ngana kufi. Ngana ko kanga motema te. Donc elle qui même maman ngai. Donc il faut na joie. Avant au étudier directement aux yeux au ndako. Mais ok. Na amour ndenge nzamba saleli biso. Toyebike depuis na jardin d'Eden. Mutakosi mabe ça toujours mwasi. Wana eza kuta robo yango te. Parce que ye mutu ya liboso. Oya kolobora ki na serpent. Si azubile yuana ayeko pesa nanga mobali. Tala niveau. Alors dès que tant on a lié yango
yango tokomaki soki okoti na lidusu wana mpona kobima ekomaka pasi. Mais eloko oyo esalaka ke tobima soki moto azocroire na Jésus Christ en priant nde ye akoya mpona kobimisa biso na libulu wana. Alors ni papa quoi? Oui. Papa et quoi? Oui. Basi baza ba être moko baza faible bien sûr. Mais na ko guider bango pezaka pasi hein. Parce que yo yebi télécommande ndako na yo. Pata musupe compliqué kayo hein. Télécommande pamba. Et c'est compliqué yo. Et ça tout comme moi aussi. Beaucoup banda bien parce que y pas dans la famille. Abota bana ntetete azana tata na mama na ba tantine bazawana. Chitende ko po bande ko musupe bakota. Ah OK. Bon ça va na suksi wana bande ko musupe bakota. Merci beaucoup Totondio Botondi pour l'intervention na yo 1047 ezaya kofungwama, appelez-nous, exprimez-vous parce que ça vaut la peine, nous devons sauver ce qui nous reste na kata ba meuble. Papa iko malo bomboka yo. Papa, oui, nazo répondre de konabiso. Nyoka ndenga lobi mwasi mutakotisa nyoka na ndako. Voilà. Nyoka c'est-à-dire aye alingi. Mabe. Eve a kotisi na ndako. Mais ici il y a une différence. Yonde ozokotisa mabe na ndako na yo. Ici toi tu as la possibilité de faire un choix. Voilà. Tu as la possibilité, c'est toi qui as la décision. C'est différent. C'est différent. Yo olingi mwasi osepeli na mwasi wana pona physique osepeli parce que ça baguna yo olobi bon neti oza baguna nga il a bien dit aleki maman na biso okotisa ye na ndako mais siko mwasi wana ye pe aza na baguna ye or yo oliolinga mwasi wana parce que tu te dis bon ngana ye ça match ça va comportement ne ça va les polis et les soumises en tout cas tozo ka la compatibilité correcte na tena ndako non yo tena ndako parce que azaba guna yo azana bitenya nzoto siko tonga azaba guna yo mais siko ba gu ya kati azaba guna yo te oko souffrir konyokwama oko souffrir et tu verras que ozoko ko lâcher te parce que ozomona que ceux qui na tiké ba gu pour nazo sous ba gunanga et ça passe. Il y a pembe. Au moins est-ce qu'on place que c'est différent na lisolo ya Dana Eve. C'est différent. Ici yo mokonde au côté ici nyoka au côté ici bombe au côté ici nyos nandako. Et puis le musuna nina ba qui sa place wana papa et quoi ça na raison. Papa mayanga ça la trésor. Ngai na yebisa oboye na makambo yo en tout cas to tika nzambe mupanzi. Oui. Na makambo yo makambo so se nzambe te yo balandi ngai bayebi ngai na sala licence ya philosophie maître à penser na ngezaka Martin Buber na démontra que na relation j'ai étudié nzambe akotaka te et ba pesa nga diplôme à licence tous les professeurs à jury ba beta maboko na démontra que na relation ya moto na moninga na ye moto nzamba akotaka te poso kaling akotaka makambo ya relation ya j'ai étudié mbela akotela Abel tango kaye alingai koboma ye mwana ya mama na ye na tata na ye bake kobonza libonze pa nkolo nzambe andimi ya kaye ya Abel aboyi ya kaye. Mais lorsque ces deux frères devaient se battre, Dieu les a laissés, le plus fort a tué le plus faible. Ndenge mono so ba makambo makambo mabala totika nzambe mopanzi makambo yo papa yeko apesi biso réponse ya kitoko abike yo moko nde papa muto kotisi nyoka na kata ndako na yo ntango yo moni nyoka koti ndima yango soko boyi yango kabona na ye ndima ko perdre moi ndamba biloko elobi papa yeko po yo zwa kimi ya libela que yo s'accrocher na biloko parce que zo banga ya zwa moi ndambo afin que et puis ozo continuer ko mais mokolo ko kufa ndeko ya mobali yeba bien que akotika nango totalement. OK. Allô bonjour. Ah ndeko ke papa na lobby boy. Omoneti awa na lobby que awa ezaki yo mokonde okotisi mabe na ndako. Iyo. Différence nuance yango wala. Mon père appelle ça biso toujours exemple moko voilà. À lobby aux un examen lobby au tangité mais au kekuna 1047 et bengi. Allô bonjour. Bonjour papa. Bonjour papa. Bonjour tata. Comment on a bengi biso wapi? Na bengi bino depuis kalamu na comme on a autorité morale. Ah, wa mukila si autorité. Malo bomboka yo tata. Motuna yali nini tata malongo.
motuna ezali te na kati ya ndako ya libala. Eske mwasi na mobali bavanda kaka mpo na bana? Ata bolingo eza te. Danger nini mobali azo courir na kovandisa mwasi oyo ye na ye bayokanaka lisusu te, libala esi ekufa nango na kati ya ndako, me bazopesa libanda impression ke bazalaka esika moko kaka mpo na kobatela bana. Maloba mboka yo. Papa na yoki. Papa ekwa ata makanisi na ndenge naye. Ngai pe nazoke na ndenge na ngai. Iyo. Ya papa ekwa pesa ki malamu. Nalobi totika ba ye kuza da jour ba totika kolia dongo na soni tombola yango penda likolo ukidishe na muno ko elingi lubani moi tombala na kapona bana te bana bazande lipambo ya nzambe pe bakova na bango bafandi kara eski bazova na pona bana ami ko boyokani bango mibali soki boyokani ezate sina ya kovanda parce que meme bana wana bolingo entre papa na mama baza na bon terme, baza na bolingo, baza na communication baza na harmonie bien nde bana na elenge njo ngapi na kubala koma lokola papa na mama donc papa na mama il faut baza ndakisa alors soki papa na mama baza moi na shopso akoti oyo abimi tozobatela bana nono bana bazaka baino soki papa na mama bozoyokana te fo okabwana en plus mpe nalobaka chaque jour papa ekwala papa Fred libala totia komi nyokola moto alingi yo akozwa ndenge ozwaka ye totika elongi elobeli na kati bomoto po balobaka da jour boye mobali soki paradis na olingi obandango na se ya mokili il faut ozala mwasi ozwi enfer ongobanda olingi okota na enfer ya banda yango na mwasi ya mabe ya se ya mokili mwasi mpe meme malamu paradis na soki mpe ozwi mobali mabe lisi se ya mokili kita tata ye mpo baninga bakota totondi botondi autorité morale Omar wa mukilasi papa ozaki na maloba papa oui, quoi je disais makambo mosusu esengaka spiritualité ti. Allô bonjour tomoni de kwa koti. Allô bonjour akeyo papa makambo mosusu esengaka spiritualité ti. Je donne un exemple, mon père m'a toujours dit après ça exemple moko otangi te lobi oza na examen oke kuna avant examen banjo sambela akokota te nzambe akoyoka te atuti mutu na se makolo likolo okozwa te parce que wana esengi spiritualité te esengaki otanga oyeba 1 plus 1 égale à 2 otie réponse 2 tu vois donc awa eza spiritualité te yo lingi mwasi mpona physique olingi mpona comportement te mpona intérieur na ye te yeba ke oyo ezoya ekolanda oyo ezolandana ekozala peka makambo ya mabe. Un jour to débat tosala entre nous na tolobaka terre à terre mpo nika basi ya mabe toyokaka yango mpe mpona nika basi ya mabe nde babalaka avant basi ya kitoko eza mwasi ya mabe te ezaki aza elongi mabe te eza nde ke ye ntango afandi na coin na ye priorité na ye eza beauté te priorité na ye eza adenda te azo vivre na ye ntango akutani na mobali papa pardon. Allô bonjour bonjour ndeko bengi biso api kombo nani bon nazongi ka mwa moke mpona apesa explication akote papa nani ki papa mayanga asala trésor ok epai papa ekwa mpona ya kitoko te to alongo ya bete ok bon na bango na apli pa eloko ya lobi wana mingi bato tela yango eza basi kitoko ntango asala makambo wana asala apose ba art mo liboso ya momopi po ayebika ata bengani ntango na babimaka na nzela na akuta na 5 personnes be 10 personnes baluka babenganga o sikoyo ya mabe ataka te nde bato nde basona na bakartier te yozala mabe kobima nde na ndako ya libala ezalaka mpasi mingi po ayebika na ozwa susu moto aboye te nde na vandi nde kwambe des années na message ne mwa moke ezelanga mwa mpasi yango namonaka asipote nyonso oyo mobala kosala ye aloba afinga ye andima
ndima nyonso amela so mwasa kitoko awalinga ndima mote plus kayebika ngai moso na bima ta na kwa na mission na azwa nga Totoni botondi de quoi pesa vie na papa. Non. Mon frère n'a réagi automatiquement parce que exactement. Ce n'est pas parce que moi si excusez-nous entre guillemets kaza mabe longi mabe azobanga parce que son abimi libanda mobile mutakolinganga azate. Non, c'est pas ça. Ezande que azana comportement ya libala ayebi kobata libala na sens que ceux qui mobile a siliki, mobile a sali mabe, mobile a sali bonga, il faut na mi kitisa. Azo gérer la paix, azo gérer ndako. C'est pas que azo banga ceux qui na yo muto tiena ndako za mobilité. Yo muto bali tiena ndako za mobilité. Siko akobanga so ndenge nini que ngana azo banga okende libanda parce que bakolinganga te. Bongo oyo lingi oza nyama. Non, c'est juste que elle gère, elle se dit que mobali nenga sali boy ngai fona sala boy ngai fona gérer tout ça là ceux qui na boy mobali oyo parce que za mutu likolo na ko kyokuta na peut-être na pire grave et généralement j'ai la bon alors a mesani déjà na papa Alfred abi déjà que papa Alfred ali akabwa sala kabwe bon na ke na malembe ekosimba akose calme voilà. Tu vois, ce n'est pas qu'azo banga pour na beauté. Oya beauté, si quoi azo tia beauté na ye. Liboso. En avant, c'est-à-dire que bako linganga kaka. Natala na TikTok, bazu bonbon na sachet bache boy. Allô, bonjour. Bonjour. Comment na nyobengwa biso wapi papa? Oh sali boye pona nini. Awa ba mama te oyebi makambo na kwa kopeswa awa liloba na kwa kobamba yo mungu akoleka na biloko abatu na poko kosala ndenge nini mama koya kozwa estoma pamba kisi ya malonga na pharmacie na moni yango te estoma degré na kopesela yo tika zwa telefone pesa papa aza pembeni yo zela mokolo ya mardi yaka nkento bakozala mokolo ya jeudi nkento bakozala po yo pesa maloba na papa ekwa malembe tokoti na rubrique na biso asuka po da 4 minutes tozosilisa toli o tokangeza nini po bana mibali na batata bilengi mibali bazana elaka na lakaki bango na suka émission nazo pesa bango makambo moko boyawa maloba mboka yo po toki tolinga na kokio pesa eza que kozela te. C'est vrai que Nzamba zo aidé biso na shoa, azo aidé biso na makamuto zo sala, mais Nzamba akokita te abimelo na coin ya chambre pour kayebisa yo mwasi aza malabe mwasi aza kitoko te. Donc akobando tindelo ba signe. Donc quand tu as déjà des signes qui montrent que oyote, en tout cas zala na maele yako discerner makambona pe oyeba que il faut na sala shoa ya malamu. Voilà. Totondi botondi tata. Nangambu nanga na koloba boye batata. Bande kwa mibali. Peba papa na biso. Bino bilenge botika na libala fongola mato epusa awa. Kanga eloko yo tata azaka koyebisanga. Babala kapona mawate. Ofi wana yo kelake mawata kande bazaka shebango eloko ya te na bala epona sauver. Te Yesu muta sauva biso na lola kuna nekulusu. Yami bale babala kate po batu bakoloba nini pona kata ndako tomoni awa tata zo vivre ye moko na libende akomisa mwasi ndikte na nzete balobana kate mais bazo vivre quand même soit disant po ba sauver bana mabe makasi yami sa tukobala te po to umeli mingi na fiançailles te bo umeli mingi po yo zaki koyekola ye lokolo moni ke yeta longo bani pona yo kobala ye te luka oya longo bani pona yo Saye nanda koyenda kozala kimia oyebi mobali toza kwa molimo santu tolula bipa kimia ezali tolingaka bipa ya nungunguti bongo pona bino bandeko babali botikali kobala boyoka secret el macho del mundo po mobali aza ya bato papa ekwa kasi mwasi ya yango toyebisi bino boye po tosukisa bana mibali bilenge mibali bokeba na bakombo oyo soko yoki Deborah soko yoki Manuela soko yoki Rit, soko yoki Rebecca, soko yoki Naomi, mitunda mibale avant ko s'engager. Soki te ko kende ko bimisa motema, okoya ko zongela tata malongi. 10 match la sali boulot. En tout cas, Franck 4 émissions ici.